Shalom, shalom, topesi mbote partout ozwami nzambe na biso azwa lokumu nzambe asali biso ngolu po tokuta na sumu kuna lelo tokutani bobele na ngolu ya nzambe na biso na bomo. Shalom papa. Shalom sala nzambe mama jauna na mintsita wingi na ngolu na nzambe. Amen. Le susu liboso abikele munyo soba na nzambe pour toka bula sa malamu. Mais yambo to ebike molimo santo aza déjà au rendez-vous aza na biso awa. Mais to tika ma o maboko na nzambe nzambe asunga biso na nzela Saint Esprit to bondeli. Oui, merci nkembo lokumu kombo na Yesu Kristo ali kombo na nguya nzambe malamu nzambe bolingo bele na kombo Yesu Kristo to le susu pa na kote ya sa malamu. Abikele munyo na les quatre comme les cinq continents. Tobengani ngwana na satana na plateau oyo na mission au de l'esprit bande bazo landa biso tika te sainte te saisi bango na mitema na bango nzambe bazala connecté na biso na saint esprit afin que malboboto mbumakati na bomoi na biso na kondima tosengi lesambo au nom de Jésus Christ Nazareth. Amen. Nzambe na biso azwa lokumu, nzambe na biso abongi na nkembo, abongi na lokumu. Tembi na biso lelo tokokabula ezali mitema oyo ezoka, les blessures intérieures. Mitema etondi na bapota, mitema oyo ezoka na makambo ebele. Toza na mukili makambo ebele eza na mukili awa. Tamu mususu ndeko mususu aleka na makambo ya mukili, makambo mukili esala ye pasi bato bazokisa ye akuta na makambo ebele na kati na moi na se awa. Mitema ezoka siko nani oyo akoki koswanye bapota wana. Po tomoni ana na moi na se papa soki mutu azoki bakinani na hôpital pona batia bakisi batonga baswanye ye donki pota ezomonana. Mais sikoyo oyo ya kati tamusu bato bakoko remarke mutu akoma susi mutu akoma kanda mutu esengo esila akoma mawa donki eza bapota ya kati mutu esalamaka. Bato mona ba remarke bato babia donki eza makambo akutama na ngonde wana mutu ekoki kosala ye ndenge wana. Mais bazomona te. Tamusu pe bato ba remarke te bakomona tamusu mutu musuli kwa mesana na tire na ye kaka mesana kaka koseka. Bazokanisa mutu kaka aseka kaka nzoka na kati aza na makambo. Mususu emone libando balobi vimanke mutu ya krake. Sikoyo nani mutu akoki kobikisa yo na bapota oyo ya kati. Donc bato bakoko sunga yo, bakoko lusunga yo, bakopeso batoli, bakoko donc mais nani akoki vema kobikisa yo, kokausa e bapota wana, kobikisa yo bapota esila. Nani mutu akoki kobikisa eza kaka nzambe kaka na bomoi mutu akosala ngo eza kaka Yesu Masiya. Mais pona tangu na biso tokembala moko na verset na ebiti soki papa na likambo ya kobakisa. Oui, likambo bakise koza ngate po toujours les blessures intérieures bapota ya kati. Tamba le blessure intérieure donc bapota ngo emona na miso na bato te. Amen. Ata okipe ba docteur. Bapota na ekomona ba pareil te oyo bato basala. Bapota ezaka na kati ya ame. Ame mutu mo mona ka mote. To lobaka motema. Mais ame vanda na kati na motema. Donc ba blessure wana ezaka na kati na motema. Donc mutu azoki. Donc tezoki saka motema na do ame wana ezali makambo. Oyo mutu akuta nango makambo ya mabe ya malamu te. Makambo nyonso mabe to benga makambo négatif. Yango blessaka mutu na kati na ye. Tant mususu mwasi mobali akimiye sans raison. Moi c'est tchel comme tout n'est pas blessé. Tant mususu liwa moko mbalakata ekwe na kati na famille. Bozomo ibate pourquoi salami. Bozomo mutango zoko kanisa pourquoi salami za ba blessé. Ils va na kati motema. Ngwana mama likambo ko za ngate. Toko bana ma passage biblique
mpona tokota na kati ya mozindo ya teme oyo le blessure intérieure bapota ya kati mpona pota libandi olobaki opesaki ndakisa te ntango moto azoki pota ezomona boye baokende badote dote azomona yango soki bakotonga batongi soki bakotie bakisi meme na ndako ntango ozoki mwa pota kozwa mwa bandi moko okangi place yango wana ezomona mais blessure intérieure ya kati emonaka te emonaka tango mama tokota passage biblique ndenge olobi nzambe azwa lokumu totangi na batoli papa batoli 4 oui totanga na proverbe 4 verset proverbe 4 verset 23 oui totangi na kombo na Yesu Kristo awa bazoloba na biso keba oui c'est na 23 kebaka na makanisi oyo ezali na se ya motema na yo pamba te yango nde moto ekoki kobongisa bomoi na yo mpe ekoki kobebisa bomoi na yo kebaka na makanisi oyo ezali na kati ya motema na yo ya motema na yo tokozonga wana me tosepeli totanga na tolongo na 23 totanga lisusu na de ton cœur de toutes choses bomba batela motema no koleka biloko nyonso tu biloko nyonso tu po te ezali liziba ya bomoi donc motema batela motema batoli 4:23 amen wana sikoyo na lingala nde balobi na lingala totanga lingala balobi na biso boye na 24 balobi na biso na proverbe 4 na verset 23 za 23 awa balobi na biso na verset 23 kebaka na makanisi oyo ezali na se ya motema na yo pamba te yango nde moto ekoki kobongisa bomoi na yo alleluya yango nde ekoki kobongisa bomoi na yo donc totali na français alimboli yango bien ke batela motema na yo ezali liziba alleluya ya vi na yo donc elobi bien il faut kobatela soki se ebebi déjà eza mabe donc moi makanisi ya malamu tobongisa vi na yo osala ya malamu osala likambo moko ya malamu na vi na yo to na libotano eza te mpo nini motema esi ebebi okolekisa bambula ebele mpona kokanisa kaka makambo oyo basali yo mabe oyo basali na yo motema oyo bazokisi yo makambo ya mabe oyo basali yo makambo oyo oleki nango ya pasi okobanda kokanisa kaka nzoka nde eza na sensité ya kokanisa kaka mpo okobebisa motema na yo donc na lingala balobi tokeba na makanisi oyo eutaka na kati ya mitema na biso na kati ya liziba mitema na biso veme eutaka wana mpo ekoki soki toki kotemisa babika ekoki kobongisa motema makanisi eutaka kati na ekoki kobongisa bomoi to ekoki mpe kobebisa mpe bomoi na biso yango esenge na biso kokeba komibatela ntango bakanisi ezoyo basusi ezoyela yo atoza na raison kokanisaka te mpo kokanisa ekosala yo rien ntango mosusu basali yo mabe omoni ke ana aza na raison na nga ndeni baki esala nga mabe ekomi lokola susi eza mabe susi wana ekobebisa motema na yo moto oyo aza na esengo abatelaka ntango nyonso tu motema na ye moto aza na mawa ntango nyonso tu motema na ye ebebaka kaka yango mona moto ntango mosusu azalaki na baproblème te azalaki na batension te azalaki na baproblème kaka te na kati na nzoto akomi na baproblème bamisusu ke oyo azalaki nakomi na problème na motema mpona nini eza basusi moto esali ndenge wana mpona moto akoma na motema ndenge wana donc mpona moto abeba azwa problème na nzoto problème mpona nini mutu abebi wana po te koma nini ke okokrake o mutu akrake aza susu na likambo akosala te mpona nini basusi mutu esali ndenge wana me liloba nzambe ezoloba na biso tobatela motema na biso koleka nyonso to oui mama diakonosa minsita awa tozosungana na bandeko bozolanda biso na biso toza na plateau donc maloba oyo ya nzambe soki nzambe atindi yango lelo biso tozali koyoka yango bazali kokebisa biso balobi na biso ke tomitungisamaka na makambo te oyo ezali biso na vie lokola tokoma bana nzambe tokoma basala nzambe soki likambo eye tia mabolongo na se bondela
toza na Yesu Kristo azali avocat na biso le véritable juge asala ka vraie justice yango wana soki mutu akosi yo makambo omitali kati na yo moko okutami na kati makambo wana te kotia susi te wana susi yango ezali bapota ezali ko blesser âme na yo to motema na yo soki ozali na ndako libala par exemple bato babala mobala azali ko déconner ozali ko lobana azali ko kate ko kota na susi te tiande mabolongo na se bondela yebisa mokonzi asala libala nzambe asala institution libala yenda zo charge ya mobala na yo mais soko tie susi mobala azali mafu asala ambiance ne kota zo kende yo tika na susi ba blesser zo bota muke na kati ya motema na yo nde ko beba yango na vice versa même pe mibali mosusu moi si matoi mangunge zo ko te olobi bezo ko te a moi sona sa nini tango zo kanisa o tia ba susi na motema na yo ba blesser zo kota kati na yo yo bebisa bomoi na yo mais et place ya kotia makanisi kota na mabolongo bondela pa nzambe nzambe oya pesa mwasi wana oneza la bonheur comme malin yebisa nzambe tala mwasi opesa ngana kanisa la bonheur metala zoela ngamale na nzela ba prier nde nzambe akoyeba kosimba motema ya mwasi wana pote ata lisima bezo sala eza malamu tena misu ya mobali to na misu na nzambe yango wana eza très important tobi tungisa matiso kuta na circonstance mobo ya vie bina problème moko l'autre part na ko loba biso oyo nzama pambula pesi bana ba mama nzama pambula tata pesi bino bana omonta to boko la bana bazamike éducation to pesa bango bayokaka mais tant ba poussa ba commune na âge moko adulte comportement échangé ba comme ko landa ba dikesho ta mususu ya ba mina bango na ba kelesi ba kenda kala misala alors o yo papa maman ba comme ko bafuango mais tant on monende ngwana ko kota na société tant on kota na société mwana za mafu azala no jeune azo ki petu makambuto yo zo bana ye mwana za mafu miyo tata na mama bo kota na société bo tsema bolongo na se pon bana baza bakabonzamba pesa ka ndenge ba lobi na psalm 127 verset 3 nzambe mdapesa ka bana nzambe tala bakabo pesinga metala comme kusa mutu éducation tozo pesa bango bazo yokate so bimikoti na souci bana bakotika na yokei po maladi tango kota na nzoto nzela ba souci ebebisa kaka motema ebebisa kaka estomac ebebisa kaka makambo ebele ba tension yaka banzela ko kanisa bano ndenge nini na sala nini non tozali na mokonzi na bakonzi o akela bana ana o apesa bana comme makabo bana bino bobondela botika lo maboko na nzambe na nzela prier nde solution ko zwama alleluia te bango na douceur na nzela prier nde solution ko zwama nzambe libondele pour la te ma mère bakosa la 2 ans 3 ans na mutu makasi ma un jour mona bakozonga bino papa limbisa biso mama limbisa biso to salaki mabe yango na ba mama ba papa toujours beaucoup la bana tomi ko tsaka na société la bana bazo ko déconner mais prier c'est arme efficace oyo munguna satana ko akorongela biso te na nzela prier to kolonga satana o pesa bana makambo mabe banzela mabe na nzela prier mama na nzela mususu te yango tina moko mamoko te na souci likola bana kondi olia ka susu biente likola bana estomac comme ko salo pasi likola bana tension comme komata likola bana muto comme ko beto migraine et izalaki na ngoto comme migraine non mama wana za ba blessé za ba pota kati ya motema e komo na miso na batu te tango zo kanisa zo la pongite ba pota na zo kokola ezo ranger nzoto na yo ezo bisa nzoto na bi tokeba motema zali source motema za mama za nzete ni nyoko te to zaki na bamboko to lona manyoko soko buki nzete ni nyoko ochango pembeni mukolo kolona usu ebote su ni nyoko donc vie na biso zaka moko to zana d'éviter osoki moko kufe moko la muki non vie zaka moko mukolo onza mabongisi biso sengele koka na volonté nzambe mais okende avant eza malamu te mama ba blessé intérêt ezali makanisi eza makambo oyo evandi na motema ezokokola bimisi ba malade ebele yango tokeba tango nzambe azopesa pema na bomo nzoto makasi batela ba problème okutani nango ozotia souci ezokanisa yango sikoyo olali nango olamuki nango mais ezokola tango ezokola kaka pota so basonya ozosaka nini ezokola ezopola suka na bakokata likolo to loboko yango na biso so na biso
ya makambo oyo elaka biso po esala apota te na kati ya mitema ezali kaka nzela priere nzela kotanga maloba na nzambe ya nzela priere nzela mosusu ezali yesu kristo oyo biso tondimila alembanaki eloko moko te akende na lolo na liboka tukoto papa lobiki azali conteside mpo na biso oyo tozali ya ye tokoma bana nde basali nakotika biso te yango baotango oza na baproblème mama eza kaka na kati na bafoye te na kati na bana te na mibali te na basi te meme na kati ya baquartier osali eloko te bavoisi bazokosila makambo osali eloko te bami oyo boyebaka boliaka na bango bokomela ko bafamille bazofondelo makambo kokota na sushi te wana ezali misala satana asalaka mpona kobebisa vi na yo kokota na sushi te bondela mpona mi wana kolanda makambo wana te bazokosila yo oyebi no eloko moko toza inosa bondela nzambe akosunga mais soko okoti na makambo ya mi wana bablesse ezokola kati na yo moko moto ozokomisa bamiso bazaka mafu akoyeba te si azokisi kuna moto motema soki si alobi deja soki si asali deja mabe moko donc soki akoyeba kutu teke eza nasali moto mabe akoyeba teke esi azokisi moto motema donc epa na ye aza nde mafu amesana ye aza kuna mona busine mpe basanta mais yo soki otie basusi omona esali yo mabe pamba ye kuna mona aza nde na bisengo na ye donc yo nde ozomona pasi yango wana ifo kozala ekenge atake mwana nzambe kotikela bablessure intérieure esika te kotikela ya makambo oyo ozolekisa te wana ke otika ata ozoki oyo abetinga mabako ezoki longola surtout kolimbisa ye papa kolimbisa esala bien liberaka eza malamu mingi mpona yo moko soki ozotala gravité ya likambo soki ozokanisa yango kaka ezolisaka mpe bapota donc ekobebisa kaka mpe yo moko koloba teke naza na raison okangi kanda na kanda mpe eza eloko moko ya mabe donc yango soki ozoki na likambo moko yo ozwi sikoyo okangi kanda ntango okanga kanda eza lokola soki epasuki ezaka lokola bombi moko donc ifo okeba mpe na kote ya bakanda donc batela motema na yo donc sikoyo take bana nzambe totanga verset moko susu kaka na batoli wana totangi na 17 sikoyo 17:22 aona batoli proverbe 17:22 balobi na biso esengo ya motema ekoki kosalisa moto po abika kasi motema ya mawa esilisaka makasi nyonso ya nzoto. Amen. Motema ya mawa esilisaka makasi nyonso ya nzoto. Esengo ya motema ekoki kobikisa moto. Verso eza verset moko kitoko. Donc somo tondi na esengo eza médicament. Eza kisi mubimba. Eza kisi mubimba esengo. Omoba misusu bazalaka kuta na problème moko be bato ba comprendre yete. Bato bazo zela seka. Pardon, alela. Bato bazo zela akoma na mawa bato bazozela akoma na susi bato bazozela donc alela nzoka nde tellement aza na nzambe esengo ya nzambe eza na kati na ye ntango se abondeli deja atiki mikumba pai ya nkolo yesu avandi na ye kimia epona nini avandi kimia sekele ezali ke esengo ya nkolo eza kati nde na motema na ye donc esengo motema ne etondisami na esengo ya nkolo azotala monene ya likambo te mais atali nde esengo abondeli pa ya nzambe atiki mikumba pa ya nzambe abondeli moni moto alingaka bangunya na ye abondelaka mpona bango moto wana atikalaka pepele ayebi nzambe aza na kontrole na bango ye esengo ya motema esengo ya nkolo ekozala kaka ntango nyonso kati na ye ekolongwa te yango sikoyo mona bato bazotala moto azoleka problème boy ndenge nini azaka na esengo azaka bien azaka na kimia donc sekele ezali yango oyo donc esengo ya motema ekoki kobikisa yo ana ntango apasi ezoluka nanu te okomela baparacetamol okomela bakisi soki ya nini bakisi ya pongi olala pongi okomela masanga okomela soki ekopesa yo kimia te ekopesa solution te ekopesa mpe esengo te ekosunga yo te na situation za nango mais soki obondeli otiki mikumba nyonso pa ya nzambe oza na esengo ya oyo ya
qui esemu yesu qui esemu yesu oza na esengo oyo kati na nkolo na motema na yo etondisami na esengo motema ya esengo donc ekoki kobikisa yo soki totali papa bamisusu baza na bango bapakano mais soki otali mopakano mais soki otali vi moko azoleka vi moko soki azoleka vi ya pasi donc vi ya pasi ayebi te ke lobi ya kolia nini mais soki otali mutu wana esengo kaka ya motema oyo aza nango yango mpe azozalela na kimia esengo ya motema eza kisi eleki kutota mosu mutu oyo aza na bamemi na hôpital to aza esika moko boye hôpital cher aza na mbongo aza na soki na nini mais tellement motema ne eza na esengo te eza na kimia te mutu wana mpe akoki mpe kotika vi mpo na nini azangi kimia mais mutu aza na esengo na kati na motema nzambe akoki kosunga ye mutu mpe azongi na bomoi to abiki mais mutu kota ta mosu akutani na probleme moko ya moke telema atie susi wana atie eboti baprobleme ya ebele mpo na nini motema ezangaki esengo motema ezangaki kimia motema ezangaki esengo motema ekomaki mawa donc esengo ya motema ekoki kobikisa mutu ozoleka na pasi kotia société tia esengo na kati na motema na yo nzamba kosunga yo nzamba kosunga madia koneza minsita amen nayebi ke to travaka na air na media alleluia to contrôle air mais linga bakisa likambo moko boye omoni ke bato ebele baza ba blessé intérieur koleka 10 ans koleka 20 likambo leka 10 ans likambo leka 20 ans likambo leka 30 ans donc akangango lizita na motema na ye azobete ki tobebisa ye moko bato na kangela kanda ta musu bayi na bango te ta musu pesi babosana mais ya kanga likambo na eza malamu te okomona mutu a changer akoma obela ba migraine mutu pasi mutu ngo soko tali bien eza na ngote maladie normale mais ali likolo ya kanda na kanga akanga lizita kanda na motema na ye kwa likambo basale ta mususu babokula kina noko banoko mwasa noko banoko saleka naye akanga kanda tanso babokula kina ya semika banoko saleka naye akanga kanda tamususu basenga kambongo moboy pona ya kelasi baboya kopesa akanga kanda donc tant mususu nzambe sa sunga ye asali sa bamususu bayela na poto bamususu basope misala ndenge na bango mais ya kanga likambo na ya na makambo salanga noko na makambo salanga eza ba blessé zo bomba na kati na motema na yo ezo kokola ata zo kolia ata zo kotambula ata so bonga nzamba sunga me kola ba poto na kati na motema na yo ekozangi so esengo ekozangi so kimia izo mona yango na force libérée bimana ba na condamnation na yo moko mi condamna yo moko ona ipo balo bara fiditi eza malamu te ngora ndeko soko zolanda biso kote no zo futuluka mama nazo ba ndeko bazolanda biso kote so zwami même obengisa ka ndeko no moboy leki no to yana yo to neve to nièce na yo osali malamu bazolaki mabe aya wa balukili zo ko zala na mawate ko zala na kanda na ete komi koti na société na bebisa mbongo na no tika nyonso na maboko na nzambe na nzela prier kokotiko wani se ba blessé eza ba blessé mutu asali malamu bazomisile mabe mais soko zokanisaka malamu ono osalaki leki bien ndeko no oyo bengisaka zomiso mabe eza ba blessé kati motema no mais c'est libéré tika nzambe asala la justice yo osalaki malamu nzambe abosanaka te bolamu efutaka bolamu wana otiki charge na mutu na ye moko nzambe ke makala ya moto na mutu na ye moko yango bandeko nyonso oyo bozala makaka wana obomba kanda bambula ebele c'est libéré c'est ba blessé intérêt yango ntango mosusu motu ebeta kopampam yango ntango mosusu okomobela estomac yango ntango mosusu tanso okombata mpona makambo wana eza na kata mokolo kaka kolibere makambo wana olongoli bakanda na okangela bato okomona mpe guérison esengo ye na motema lobiko ekoti na motema na yo yo fongolaka motema kumbisaka nzambe maso ndenge esalama nzambe akopesa esengo akobosala makambo nyonso alleluya nzambe akopesa yo esengo bondela soki ezoyela yo boyango kima yango kotikila yango tate kotikila yango tate kende liboso mobali mwasi aboya yo to mwasi mobali aboya yo kende liboso vi na yo talela nzambe
bondelaka bondelaka na basusi te oui kotika na basusi te ya ke sala vie na ye otika na basusi bomo ebebi so batikilo bana bokola bana na kati na kimia nyonso tu na Nzambe alleluya Nzambe na biso azwa lokumu osala malamu mingi me bato bazongisi yo mabe kaka mutu okana kitaka kosala mabe asali yo mabe me yo osali malamu kumbisaka Nzambe prier kaka obisekeleza makasi wana balobi ke to prier pona bangunya na biso otiki kaka bangunya na yo na maboko na Nzambe Nzambe ye moko akutana na bango azwa charge na bango yo kozwa no na kimia Nzambe azwa contrôle na bango donc ikotia société komitungisa mate ozoka eloko ni ezokisa yo na libota na ba famille na ba camarade esika nini donc mubali mwasi ozoka mutema donc kende kaka pa ya Nzambe olongola esengo pona nini okoma omona na mukili mabe okoma omona donc Nzambe sala mukili malamu mutu muso okoma omona ki azomona so posa ko vivre kutu te donc te donc c'est que olongoli esengo ya mutema donc esengo ya mutema ko bikisa yo médicament alléluia batela mutema ozali ziba sous sa vie batela mutema na yo sous sa vie malamu oyo kosala ekouta kaka na kati ya mutema na yo tango kanisi yango na kati ya mutema na yo nde boso biso bebisi esika ya malamu uta kutu ezate mutema bebe koma kaka mabe na mabe kaka moye ya malamu remplacer place ya mabe ezate ezate donc esengeli ya malamu nde ezalake ya mabe alleluya yango na bandeko mama nde na kati ya malaba telimisa bandeko tozosungana po bato ebele mpe toza na poto awa tosalaki bakayu ya pasi ya malili ya minyoko tozwi mbongo ya pasi bino na investi na Afrique otindi mbongo bosombelango lupango balie mbongo otindi mbongo bosala ngabo balie mbongo yo alwe okomi ba blessure intérieur otindi mbali boso pas intel allié de ekomi 3 fois 4 fois comme non okomi ba blessure intérieur okangi bato na kada non inutile bango basala vie na bango mais yo tika ba maboko na Nzambe ata balie biloko yo tindaki ata balie mbongo yo tindaki Nzambe azana Nzambe atiki na bomoy akati maboko te yo continue kosala bosana mabe wana basali yo tika bango maboko na Nzambe azwa charge na bango mais soko ozokanisa ka ntango nyonso tumbula balianga biloko balianga mbongo lupango basala boye natinda mbongo asala donc yo moko ozokokimini ba blessure intérêt na motema na yo olalaka susu bien te kokanisaka makambo basala yo bango baza bien mais yo awa ozali kobeba bango na keba bosana makambo nyonso wana basala yo eza bali yo combien de millions vie eza très important motema na eza très important Nzambe aza nango posa kotia basusi te komitungisa te bima na kati na culpabilité po nasalaki boye fanda salo non bima oyebaki te bondela Nzambe opeso mayele mosusu ndenge oavance okende liboso alleluya Nzambe na biso azwa lokumu abongi na nkembo abongi na mashanjoli totondi Nzambe merci Nzambe malamu Nzambe na ngoya otindaki malobano na temo le blessure intérêt bapota kati ya motema toza na kondima molimo santo ezali kosunga deja bandeko bazalaki na bablessure yango ezali bande poto molimo santo osungi deja bandeko ebele oyo bazalaki bablessure bazwi guérison na bango miracle na nkombo na Yesu Kristo ko ozwa guérison amen continue kosunga bacouple bana continue kosunga bato nyonso to Nzambe esengo ezala partage ya moko na moko mieux que la prière na biso au nom de Jésus-Christ de Nazareth amen Nzambe na biso azwa lokumu to pona tambu na biso mais soki totali Matei oyo tembi oyo totali na Adonai TV so totali na Adonai TV Adonai production Adonai ya tokomona de kutu nani oyo de 1 à 2 NAD tokotala pasteur Alberto Atea kuna temi oyo les blessés intérieurs donc tokomona toko bénéficier siko tosali mwa tango tokomona toko bénéficier ya ebele oyo eza kuno Nzambe apambolamaki oyo ekoki kosunga biso Nzambe na biso azwa lokumu apambola moko na moko komitungisa te osali bolamu bazongisi yo mabe osali obengisi mutu na feke asali yo mabe kolanda te Nzambe na biso tikela nyonso pa Nzambe aza na contrôle
watu sengi kimia pe sengo ezala na batu nyonso tu penza watu kutani mbala sima na ngolu ya Nzambe na biso na bomo longa zalinde likambo